le makana République démocratique du Congo, au comment la yango nulle part ailleurs, et ça, ben exclusivité made in Congo. Bota la bino moko, tozali na sidu bangi, na village akula mai, ekolo bozali komona, komo nango, epe taliba. Epe taliba ezali ekolo conventionnée protestante, kaka nenge bozali komona. Bota la bino moko, batongango likola fleuve. Ba na basaganaga récréation, likola babwa tout s'il vous plaît. Talande tsuwana, ye na mninga na ye, bazolu kakai. Kaka nenge bozali komona ti liboso classé wo botala bino moko ba batima yango ba tongango le système ba vietnamien botala bino moko ba che banzete uti na se ti likolo wo na likolo sikoyo ba che ba mabaya botala bino moko bana ba otambola po ba kina kata classe système ya Batman a simimir a zonana kasimir ango pe eza ya mabaya tokoti na kata classe au première B botala bino moko awa na bana bakotite bazwi baba bakangisi yango nyoso likola banzete wo espace etikali na semai bana bakota rate bakoti bien drapo na maboko bozai komona system bazai kotangela likolo na bomoni saka noa ezali bongo saki ya molakisi o na première A koka mwa eza la troisième 4e, 5e, 6e, ba sangisa bangonyo se sika moko yo, wo, kasi, ba pesa ni mikongo. Kuna molakisi ya mwasi, awa molakisi mso ya mwasi, kote kuna molakisi ya mobali. Donc, so ki bazali ko tangi sa matia kote yo, bino nyo sozo kapitango ko kamwa. Kobi matobimi toke na biro bota la bino moko ema meta la position directeur avant de liko kamwa libata na ena se na mupanzi mwana ne azo sakana abanga kutuma ite yoga communication senga aka ko soutenir biso pona construction ya bâtiment baban ba matériel uko financement dans le projet à quoi ça là pour être tous en condition malam papa ministre ya EPST excellence Tony Moba situation yo oyebi topo yebite po ba yebi sa biso ke o maîtriser secteur ta là vraiment ba condition bana bazo tangela kaso yo kaka o ba détourner ba million ya normal te ekei